Bato na yo ya Haut-Katanga baza bato ya nyamunyamu, bayambi chef de l'État te. Martin Kazembe, maire de la ville, président fédéral. Michel Kabwe, envoyé spécial du chef de l'État dans le Grand Katanga, président fédéral. Dani Kabongo, mutu ya UDPS Barako, président ya UDPS, asalaka na antifraude. Basali mobilisation, bake koyamba chef de l'État. Ntango tolobaka te, il faut nommer bato oyo boyebi ke baza bato ya solo, bato oyo bobunda na bango, bondimelaka biso te. Lelo toza wapi? Aucun drapeau à l'aéroport de la Luabo, aucun drapeau. Bango akutu bilongi na bango tomonaki yango te. Nalobi, Martin Kazembe, Michel Kabwe, Dani Kabongo, baza bato kobengana bango tout na bafédération na bango. Lelo nandimiki baza bato ya nyamunyamu. Nga na kolobela motu te, nazalaka banque ya motu te, to naza congélateur ya motu te. Ogarde bande te, na frappe yo. Coup de chapeau. Il ne faut changer, il est toujours volé. Il ne faut ne changez pas, il ne faut ne changez pas. Il ne faut ne changez pas. Immeuble Macron en plein feu. Il est 2h, il est 2h50. Moi, je suis kabiliste de sang. Si je quitte le kabilisme, je laisse le pouvoir, la politique. Ah bon? Oui, ça c'est clair. Je suis kabiliste, c'est ça mon identité. Quel que soit ce qui peut arriver, je suis là, constant, loyal, fidèle, discipliné à Joseph Kabila, l'autorité morale. Ndeko na nga, bolamu na biso lelo, mpo oyo akomprenaki te, alobi otalisi bolumbu ya mokonzi ya mboka. Biso tokeseni na bino. Mosapi te. Biso soki mabe eyali, totelemeli yango. Toyali lokola bino te, boya kobomba mabe na eleko na bino. Vital Kamerhe, na mboka oyo yo okoboya existence na ye te. Ndeko, na bokoti na ye na mwa moke na ntango oyo, nini eyali koleka na mopanzi na ye aya kosalela ya économie? Stabilité quand même eyali. Dollar, papa, yo na nini olo? Olobi nini? Dollar. Dollar esali nini? Ochange na combien? Dollar kino lelo eza na 24 na bato oyo ya bino ya Akota ye combien? Yoka, ebongo ye akoti na combien? Nani akuti dollar na 20? Vital akuti dollar na 26. Akiti. Boni boyeko ti na 22. Okei na banque, dollar eza na 22. Baye bazali na babalabala nde baya kotiaka dollar na 24, mais Vital akosalaka makambo ya malamu, ndeko. Ah, makambo nini? Ozokita. Vital, ngai tata, c'est pas possible. Nestor, eh, s'il vous plaît. Régie, régie, s'il vous plaît, coupez, coupez, coupez moi, c'est pas bien, c'est pas possible. Oh là là. Boyaka okoyela kaka ngai awa, ce n'est pas normal, s'il vous plaît. Voilà. Moi, je suis kabiliste. Des sangs. Si je quitte le kabilisme, je laisse le pouvoir, la politique. Ah bon? Oui, ça c'est clair. Je suis kabiliste, c'est ça mon identité. Quel que soit ce qui peut arriver, je suis là, constant, loyal, fidèle, discipliné à Joseph Kabila, l'autorité morale. Ndeko na nga, bolamu na biso lelo mpo oyo akomprenaki te alobi otalisi bolumbu ya bokonzi ya mboka. Biso tokeseni na bino. Mosapi te. Biso soki mabe eyali totelemeli yango. Toyali lokola bino te boa kobomba mabe na eleko na bino. Vital Kamerhe na mboka oyo yo okoboya existence na ye te ndeko. Na bokoti na ye na mwa moke na ntango oyo nini eyali koleka na mopanzi na ye aya kosalela ya économie stabilité quand même eyali. Dollar papa. Yo mamni na oloba. Olobi nini? Dollar. Dollar esali nini? On change na combien? Oh. Dollar kino lelo eza na 24 na bato oyo ya bino ya akota ye combien? Yoka ebongo ye akoti na combien? Nani akuti dollar na 20? Vital akuti dollar na 26. Akiti boni boye ko? Ti na 22 okei na banque dollar eza na 22. Baye bazali na babalabala nde bakotiaka dollar na 24. Mais Vital akosalaka makambo ya malamu ndeko. Ah, makambo nini? Ozokita. Vital oh, ngai Nzambe tata. C'est pas possible. Nestor, eh, s'il vous plaît. Régie, régie, s'il vous plaît. Coupez, coupez-moi. C'est pas bien. C'est pas possible. Coupez l'émission. Boyaka okwela kaka ngai awa. Ce n'est pas normal, s'il vous plaît. Voilà l'enfant. Ouvre la cravate. C'est bien. Je suis content. C'est comme ça qu'un père est fier de ses enfants. Et donc, je ne vais pas vous prendre beaucoup de temps. En ce qui concerne votre, comme l'a dit Madame la porte-parole, votre présence dans le gouvernorat, figurez-vous que nous avons le même problème à Bukavu. Nous avons le même problème au Congo central, où nous avons notre propre gouverneur. À Bukavu, donc, mon fief naturel, aucun ministre dans le gouvernement provincial, aucun secrétaire, personne. Et ceux qui étaient là, on les a tous chassés. Mais moi, je suis pas de la race des gens qui... Si mal, mon cœur a toujours saigné. Ça me fait si mal, si mal. Ça me fait beaucoup pleurer. Ça me fait si mal, si mal. L'Afrique doit se réveiller. Quand je pense aujourd'hui, en Afrique, on se détruit. Tandis que les puissances vivent, elles aiment nous voir désunis. Ça me fait si mal, si mal. Ça me fait beaucoup pleurer. Ça me fait si mal, si mal. L'Afrique doit se réveiller. Écartons les fauteurs de troubles et ces barrières qui nous entourent. Faisons taire un peu les canons. S'entretuer n'est pas la solution. Et ça me fait si mal, si mal. Ça me fait beaucoup pleurer. Ça me fait si mal, si mal. L'Afrique doit se réveiller. Kamel, ye wana moyibi. Kamel, ye wana. Ndeko na nga, bolamu na biso lelo mpo oyo akomprenaki te alobi otalisi bolumbu ya bokonzi ya mboka. Biso tokeseni na bino. Mosapi te. Biso soki mabe eyali totelemeli yango. Toyali lokola bino te boa kobomba mabe na eleko na bino. Vital Kamerhe na mboka oyo yo okoboya existence na ye te ndeko. Na bokoti na ye na mwa moke na ntango oyo nini eyali koleka na mopanzi na ye aya kosalela ya économie stabilité quand même eyali. Dollar papa. Yo mamni na oloba. Olobi nini? Dollar. Dollar esali nini? On change na combien? Oh. Dollar kino lelo eza na 24 na bato oyo ya bino ya akota ye combien? Yoka ebongo ye akoti na combien? Nani akuti dollar na 20? Vital akuti dollar na 26. Akiti boni boye ko? Ti na 22 okei na banque dollar eza na 22. Baye bazali na babalabala nde bakotiaka dollar na 24. Mais Vital akosalaka makambo ya malamu ndeko. Ah, makambo nini? Ozokita. Vital oh, Nzambe tata. C'est pas possible. Nestor. Eh, s'il vous plaît. Régie, régie, s'il vous plaît. Coupez, coupez-moi. C'est pas bien. C'est pas possible. Coupez l'émission. Boyaka okwela kaka ngai awa. Ce n'est pas normal, s'il vous plaît. Voilà. Ouvre la cravate.